E o Pai nos preparou, e o Pai já meteu na mesa e nós estamos prontos para comer essa palavra da vida, essa palavra que liberta, essa palavra que abençoa, somente a palavra do Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Obrigado, Senhor. De tudo nós pedimos pelo nome do nosso Senhor Jesus Cristo, que é o nosso Rei e o nosso Salvador. Fizemos tudo. Amém, amém, amém. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Tokozwa mokanda ya 2 Rois. Toza na mokanda ya 2 Rois na chapitre 4 na verset 1 à 7. 2 Rois 4, 1 à 7. Balobi na biso azalaki veuve. Mwasi oyo balobi na biso, mobali na ye azalaki moko ya basali kati na baprofete oyo babandaki kosalela Nzambe. Balobi ete baprofete oyo babandaki kotosa Nzambe bazalaki basali ya Nzambe. Profete oyo akufaka, profete oyo avant ya kufa adefaka mbongo ya bato. Mbongo oyo adefaka, ntango aye kokufa, mifutelaki nyongo wana te. Ntango ye akufi, atiki nyongo. Kokufa mpe bakufaki na ndako na ye, atikaki eloko ya malonga te oyo bakoki koteka mpo bafuta nyongo. Alleluya. Bato oyo ya banyongo, ntango mobali wana sakufi, profete wana sakufi, akomi koyaka kosenga mwasi nyongo. Mwasi epai afuta mbongo ezali te. Bato wana babaluki, lokola mbongo ezali te, biso tokomema bana na yo mibale ya mibali po tokende na bango na burundi, bazala na esika ya nyongo. Molingami na ngai, pasi ekoti kati na mama oyo, pasi ekoti kati na mwasi oyo. Mobali ase akufi, atikali na bana mibale. Esika oyo ye azali kotia motema, esika oyo ye azotia elikia ete un jour bana oyo bango nde bakosunga nga, bana oyo nde bakosalisa nga, bana oyo nde bakokunda nga. Me likolo ya niongo mobali atikaki, bato ya niongo balingi bamema bana na bowumbu. Halleluya. Bandeko na ngai, mpo na nini balingi bamema bana oyo na bowumbu? Mpo mosali ya Nzambe adefaki. Mosali ya Nzambe adefaki mpo na nini? Adefaki mpo na kozanga. Halleluya. Molingami na nga, bandeko na ngai, soki moto azangi, ezali kaka masumu te. Soki moto aza na pasi, ezali kaka masumu te. Po mingi tolobaka na bango basambelaka mpe bazokomona pasi, na bango basambelaka mpe bateyaka mpe bango lisusu bazokokoka te, bazokozwa te eloko oyo kaka likambo pambo osambeli ozwi yango, bango mpe bateyaka bazokozwa te. Alleluya. Amen. Pasi, minyoko ebanda na Nkolo na biso, aza nde mwana na Nzambe, Yesu Masiya de Nazarete. Anyokwamaki, me azalaki Nzambe. Andimaki bafinga ye, me azalaki Nzambe. Andimaki batika ye bolumbu, me azalaki Nzambe. Bapasi eyelaki ya ndenge na ndenge kino na kufa nene kolonso, me azalaki Nzambe. Nyonso wana esengeli kokokisama na mwana na Nzambe, mpo mwana na Nzambe oyo aza na etwali na Yesu Masiya, esengeli kaka bitumba ezala na vie na yo. Alleluya. Mondimi oyo ya solo, mondimi oyo aza na etwale ya Nzambe, soki bitumba eza na vie na yo te, oza na bitumba te na vie na yo, omitala malamu. Po surtout ntango oyo tokomi ya suka, moyini atelemi, moyini atelemi, diable atelemi partout, les quatre coins du monde, mpona koattaquer banani? Kaka mpona koattaquer bana na Nzambe, mpona koattaquer lingomba na Yesu Masiya, mpona koattaquer bandimi. Kasi yo na ngai toyeba tokokimela wapi. Oyo nde eza mama likambo na biso ya lelo. Tokimelaka wapi na ntango ya pasi? Tokimelaka epai ya nani na ntango ya pasi? Totiaka elikya na biso epai ya nani na ntango ya pasi? Ekimelo na yo eza wapi? Tienino diakukwedina, epai wapi tokimelaka? Alleluya. Toye komona mwasi. Baprofete oyo pasi elekeli ye, mpe mwasi oyo azalaki mpe na famille, papa wana mpe azalaki na bandeko. Nandimi te papa wana abotama ye moko, mwasi wana mpe abotama ye moko te. Kasi mwasi oyo akendeki epa famille ya tata na ye te, epa famille ya mama na ye te, akendeki mpe epa famille ya tata ya mobali te, akendeki mpe epa famille ya mama ya mobali te, me azwaki nzela, alobi: "Non, ngai nakokende kaka epai mosali ya Nzambe, epai mobali na ngai bandeki kosala, nakokende kaka esika bomoi ewutaka." Alleluya! Bomoi ewutaka kaka epai na Yesu Masiya, esika mwasi oyo akimielaki. Ndeko na nga, soki mwasi oyo akendeki epa basali ya Nzambe te, mbele bana wana bakendeki mpo ti ntango famille ya mobali na famille na ye balingaki bavanda, basala baréunion, ti ntango balingi babanda kosala kubidikubidi, mosusu akopesa na sanza oyo, mosusu akopesa na mbula ekoya, ti mbongo wana elingaki ekoka, bana balingaki bakende. Alleluya! Kasi alobi: "Non, elikya na ngai kaka eza pai mobali na ngai abandaki kosalela." Mpo na nini? Mwasi oyo azalaki na kondima, mwasi oyo azalaki na molende, mwasi oyo azalaki na espérance ya monene epai ya Nzambe na ye. Yango akendeki epa mosali Elize, alobi: "Mosali, mobali na ngai abandaki kosala awa, mobali na ngai azalaki moko ya baprofete, kasi sa kufa, atika niongo." Halleluya! Mobali na ngai atika niongo. Molingami na ngai, ndeko na ngai, yo oyo toza na bamangomba oyo tofutaka bapasteur, soki yo opesaka contribution ya bapasteur te, soki pasteur wana azolela mpona nzala, azonionga mpona pasi, yebake mikumba wana eza na motu na yo. Pasteur wana soki ake kosala, ake koyiba, akesalaki ndumba mpona nzala, yebake yo mpe moto ofutaka mbongo te na lingomba, lisumu wana eza na motu na yo. Mpo soki yo ofutaka, mbele pasteur akeyiba te. Soki yo ofutaka, me pasteur akesala ekobo te mpo azwa mbongo. Kasi yo lokola olingaka kopesa contribution te na lingomba, olingaka kosunga bapasteur te, pasteur akomi na niongo, pasteur akufi, balingi babotola bana na ye. Mpo na nini? Lisungi ezalaki te. Ndeko na ngai, na moke oyo ozwaka, kabelaka mpe Nzambe. Na moke oyo ozwaka, sungaka basali ya Nzambe. Mwasi oyo ake kolela epai Elize. Elize atuni ye: "Nini oza nango?" Mwasi wana alobi: "Naza na eloko moko te." Halleluya! "Naza na eloko te. Tala pasi, crise ebandi lelo te, nzala ebandi lelo te, kozanga misala ebandi lelo te, ebanda kala." Mpo soki ntango wana crise ezalaka te, mbele mwasi oyo atikalaki na bozwi, mbele mwasi oyo azalaki na biloko na ndako. Kasi alobi: "Naza kaka na mafuta moke ya kopakola, yango natikali nango, ya kolambela te, me ya kopakola, yango atikalaki nango." Halleluya! Mwasi oyo atikalaki na mafuta. Eliza alobi na ye: "Kende kodefa biloko epai ya baninga na yo, biloko ebele." Adéterminaki te, alobi ebele, ebele, defa ebele, kota nango na ndako na yo na bana no mibale, bokanga chambre, bana na yo babanda opesaka yo eloko moko na moko, yo tondisaka na mafuta. Alléluia. Kaka na mafuta wana moke yo tikali nango, yango yo banda kotondisa na biloko wana ti biloko nyonso ekotonda. Alleluya! Gloire à Mwasi Dieu. oyo azalaki na kondima. Alléluia. Mwasi oyo azongaki na ndako na ye, akendeki kodefa biloko yango. Kozala na barelation malamu na bavoisin, baninga na nga, soki mwasi oyo azalaki bizaleli mabe na bandeko na baninga aza na bango pembeni, eske balinga badefisa ye biloko? Mpe Alléluia. biloko ezalaki moko te, mibale te, azwaki biloko ebele. Toyebi mpe te bavoisin soki batunaki ye: "Biloko ebele oyo ozokendele nango wapi?" Nde ye abandaki kozwa kaka na mizali oyo azalaki nango, na bami azalaki na bango, azwi biloko ebele, atie na chambre na ye. Balobi na biso, Eliza alobi na ye akanga chambre, bana babanda opesa eloko moko moko, atondisaka. Alleluya! Amen. Na mokanda Matie 6, balobi na biso ntango tolingi tobonda. Chambre na biso. Ntango tolingi tobondela, tokanga chambre mpona kosolola na Papa na biso. Gloire à Dieu. Alléluia. Ntango tolingi togene, tolakisa bilongi na biso teke eza kaka biso bato togenaka. Nga nazogene ndenge naza boye, toza na 15 jours ya gene, ndenge toza boye toza na 30 jours ya gene, ndenge toza boye toza na 40 jours ya gene. Mama na nga, ntango yo ozoyemba gene na yo esebebi. Alléluia. Bamona yo kaka elongi elemba. Ah, olembi boye mpo na nini ko? Oza na esengo te? Ah, oyebi te ke tozogene mpo na suka mbula? Gene na yo sebebi. Alleluya. Kasi awa balobi na biso, ntango yo ozotondisa biloko na yo, kanga chambre. Ntango yo ozobondela, kanga chambre. Ntango yo ozogene, kanga chambre. Elakisi ke makambo oyo ozosala ezala kaka sekele yo na Nzambe na yo. Alleluya. Yango mwasi oyo asalaki makambo oyo asalaki ezalaki kaka sekele ye na bana na ye na Nzambe na ye. Bana bazopesa biloko, ye azotondisa na kamwa mafuta oyo atikali nango, atondisi biloko nyonso. Ntango asilisi biloko nyonso, asengi lisusu bopesa eloko. Bana balobi biloko esili. Alleluya. Mwasi wana, ntango amoni biloko nyonso adefaki etondi, asukaki wana te. Alobaki oyo nalukaki se nazwi eloko nyonso nakeluka na mosala ya Nzambe. Azongi lisusu mbangu epai Elize, ake koloba na ye: "Mokonzi, nyonso otindaki nga nasali, biloko nyonso etondi na mafuta, sikoyo nasala nini?" Elize alobi na ye: "Zonga, zwa biloko nyonso ya mafuta, kende kotekisa, teka, futa niongo. Oyo ekotikala, yango yo kobikela mpo na bana na yo." Alleluya. Amen. Mama na ngai, soki ezalaki yo na ngai lelo oyo na lokoso ya mbongo, ntango yo komona kaka biloko na yo, ndako nyonso etondi nango na bozwi, ndako nyonso etondi na bacamion, so okomi na baprelu, so okoma na poto, eloko nini susu yo okende kokufukamela Nzambe? Eloko nini susu yo kobondela? Mpasi oyo obandaki komona ese elongwe, maladi oyo bandaki kolelela se elongwe. Eloko nini lisusu nakende kobondela epai na Nzambe? Eloko susu nakende kofukamela Nzambe mposa alongoli nga na pasi? Kasi mwasi oyo azongaki lisusu epai Elize. Alleluya. Moninga na ngai, yo na nga, tititi na biso ezalaka lolenge nini ntango tozosambela, ntango tozogene? Mokili mobimba bakoki koyeba te. Bato nyonso, même kuta mosusu bato oza na bango na ndako, bazoyeba te ke yo oza kati na gene wana. Nde yango kondima ya solo. Kasi oyo ya lelo ekoma publicité, ekoma ntina na internet. Biso tozo kogene, bato nyonso faut bayeba. Gene na yo ezali ya malunga te. Balobi ntango loboko ya mobali ezopesa, loboko ya mwasi eyeba te. Tozwa ndakisa ya mwasi oyo. Mwasi oyo azolakisa biso, mwasi oyo, mwasi nyonso bazolobela na Biblia azali ne mwasi na lolenge mosusu. Aza mwasi oyo aboti, aza mwasi oyo aza mama, aza mwasi oyo aza sexe ya mwasi. Kasi na kotala na ndenge ya masakoli, mwasi oyo aza lingomba na Yesu Masiya. Alleluya. Aza lingomba na Yesu Masiya de Nazareth. Mwasi oyo azokolakisa mwasi ya Yesu Masiya. Alleluya. Mwasi ya Yesu Masiya esengeli kaka kimela epai na Yesu Masiya. Mwasi na Yesu Masiya esengeli kaka kangama na mobali na ye. Mwasi na Yesu Masiya, na mpasi nyonso akozala nango, akokende kaka epai na Yesu Masiya. Oyo eza lingomba. Lingomba eza bakiti te, eza bamurs te, eza barideau te, eza batapis te ya minene batie na église. Lingomba, mwasi na Yesu Masiya, eza nde yo na ngai oyo tobengami bandimi. Eza nde yo na ngai, eza nde yo na ngai. Toza na baniongo, tozalaki na baniongo, toluki nani akofutela biso. Eske niongo ya masumu na yo, noko na yo alingaki afuta yango? Eske niongo ya masumu na yo, mama na yo alingaki afuta yango? Eske niongo ya masumu na yo, tata leki na yo alingaki afuta yango? Tata mwasi na yo alingaki afuta yango? Gloire à Dieu. Moto moko kaka afutaka niongo na biso, bobele Yesu Masiya de Nazarete, Gloire à oyo akufaki na l'Éternel. ekulusu mpo na biso. Afutaki niongo na yo oyo. Bakangela yo na bana na yo na bowumbu, oyo balingaki babomela yo. Lokola biso tondima Yesu Masiya Mokonzi Mobikisi na bomoi na biso, yango Yesu afuti niongo na biso. Ata bato bakoki koya ete bakanga bana na yo, bakanga yo, babotola yo biloko, ekimelo na biso eza kaka epai na Yesu Masiya. Ndeko na ngai, pasi oyo tozomona lelo, bamaladi, banzala, bacrise, baguerre, baépidémie, totalela kaka Yesu Masiya. Tokimela na ndako ya Nzambe, na lingomba na Yesu Masiya. Tokimela epai na Yesu Masiya oyo azali mobali ya libala. Alleluya. Kota elikya na yo na bato ya mokili te. Même bandeko na yo baza baprésident, président akokufa, akofutela yo niongo ya masumu te. Ye moko aza na mikumba na ye, azoluka mutu asunga ye. Ata oza ndeko ya député, aza to ndeko soki ya nani, moko kaka oyo afutela biso niongo eza nde Yesu Masiya de Nazareth. Amen. Gloire. Nango mama na nga, molingami na ngai, lelo oyo Yesu Masiya azolendisa biso ete tokimela kaka epai na ye, na kati ya église na ye, na esika oyo bomoi ezali. Bomoi eza kaka epai na Yesu Masiya. Yango wana mwasi oyo, lokola azalaki mwasi ya bomoi, akokaki kozanga mafuta te. Nyonso ekokaki kosila ya mokili oyo, kasi mafuta ekokaki kosila te. Alleluya. Mafuta oyo ezokoprésenter liloba na Nzambe, mafuta ezoprésenter Molimo Mosantu, mafuta ezoprésenter Yesu Masiya de Nazareth, ekokaki kosila te. Balobi: "Naza na eloko te, nyonso nyonso esili," kasi ndambo mafuta ezalaki. Mafuta oyo nde liloba oyo ezopesa biso bomoi, ekoki kosila te na mwasi oyo ya mondimi, na mwasi na Yesu Masiya, na mosali na Nzambe. Mafuta ekoki kosila te. Balingami na ngai, lisolo oyo tolobaki yango so na jeudi passé, na kotala na mwasi ya Sarepta, nzala ekoti. Me mwasi wana, nini ebikisaki ye? Mafuta esilaki te, famine esilaki te. Bandeko na ngai, tozala basi ya solo ya mabondeli, tozala bamama ya solo ya kofukama. Mafuta ekoki kosila te kati na biso, atako pasi, atako nzala, atako baguerre, farine ekokosila te kati na biso, mpo toza basi na Yesu Masiya. Yesu Masiya akoki kolongwa te kati na biso na ntango biso tondimeli ye na solo, na ntango biso tozosalele na solo. Alleluya. Tokangama na Yesu Masiya. Lelo oyo tozomona baéglise ebele oyo ebengami ke basi na Yesu Masiya, mafuta eza lisusu te. Bazoloba balangue mpona koloba, bazwa wana koteya matei ezokoboma, me ezokopesa susu bomoi te. Mpona nini? Mafuta ezali te. Biso bandimi mpe tozokende na bitonga wana, mafuta ezali lisusu te. Molingami na nga, tozala ekenge. Telema esika yo ozali. Kolanda baprofeti to babimi sikoyo oyo bazokomona basous-vêtement eza na kati, est-ce sous-vêtement ekobikisa yo? Oyo bazomona numéro ya téléphone, est-ce numéro ya téléphone eza bomoi? Sakola mpo na vie ya moto, azwa, ayamba Yesu Masiya, azwa bomoi ya seko. Kasi kosakola mpo na sous-vêtement te, kosakola mpo na numéro ya téléphone te, kosakola te mpo na makambo ezanga ntina oyo ekopesa nango vie epai ya moto te. Biso tolingi mafuta, mafuta oyo eza nde liloba ya Nzambe, aleluya, kati na bomoi na biso, kati na mangomba na biso, kati na basali ya Nzambe mpe na kati na biso bandimi. Alleluya. Bandeko na ngai, tomilengela. Mafuta na yo ezali? Soki totali na bilenge 10 oyo bakendeki kozela mobali na butu, balobi mitano mafuta na minde esilaki, kasi mitano oyo bazalaki na réserve mafuta yango bakotaki na libala. Gloire à Dieu. Est-ce yo kokota? Réserve mafuta ezali yo na ngai? Ndeko na ngai, tomilengela, mafuta esila te. Mwasi oyo ya veuve, même pasi, mafuta esilaki te. Alobi: "Natikali na ndambo mafuta moke." Gloire à Dieu. Simba mafuta wana, ndeko na ngai. Même pasi, même minyoko, simba mafuta. mafuta na yo, kokwei kosilisa mafuta no ekauka te, mpo yango nde ekobotela yo bomoi, yango nde ekobikisa yo ntango Yesu Masiya azali koya, ntango mobali ya libala akokota. Mafuta wana, yango ekobikisa yo, mpo yango ekopelisa mwinda ya bomoi na yo, yango ekopelisa mwinda ya kondima na yo, mama. Na mwinda, soki mafuta esili, mwinda ekopela susu te, mpo mafuta eza susu te. Mafuta oyo eza nde liloba Nzambe. Yango nde epelaka na bomoi ya yo na nga, yango nde elakisaka te oyo azali mondimi, oyo aza mosali na Nzambe, oyo aza moponami. Ndeko na ngai, bamama, tika Nzambe apambola biso, asunga biso, mafuta na biso esila te, mpe toyeba kokimela epai na Nzambe, toyeba kokimela epai na Yesu Masiya, totia elikya na biso epai na Yesu Masiya, kondima na biso epai ya Mwana na Nzambe, mwana na pate na meme oyo azanga tache, oyo amipesaki mpo yo na nga lelo tobiangama bamama kofukama. Lelo oyo te biso tobiangama bamama nini soki Yesu ayaki te, soki Yesu akufaki te, soki Yesu asekwaki te? Mama, lelo oyo toyebi soki tozala wapi, toyebi soki tobengama banani, toyebi te soki toyango tozala na bomoi, soki bango tobengama déjà bakufi, toyebi te. Kasi lokola ye Nzambe ya bomoi ayaki, abengi biso, biso mpe tondimi ye, toyambi ye, tozokosalela ye, mafuta na biso esila te. Oyo eza nde liloba Nzambe oyo biso tozoyoka ntongo nyonso, tozoyoka butu moi, tozoyoka mikolo nyonso, bisika nyonso tozoyoka. Ntango oyo moto akoloba ete ngai nayokaki te, akozala te, mpo liloba Nzambe ekomi na bainternet, ekomi bisika nyonso. Liloba Nzambe ezali. Alleluia. Liloba Nzambe ezali, ezokóma les quatre coins du monde. Soki bato na makolo batamboli te, mais na nzela ya internet liloba ezokóma. Alleluia. Soki yo boyi na yo, elobi ke yo lingi na yo te. Eza mpe na bato balingi te, eza na bato balingi te. Mama, nakopesa bino exemple, nazosukisa. Mama moko aza na France. Mama wana nayebi ye te, na nzela leki na nga mobali nde apesaka nga nimero ya mama wana. Mama wana na bando tindile ba audio ya matei ndenge natindaka chaque mercredi. Liboso abando yoka. Mokolo mosusu atindeli nga audio, alobi: "Ozalaka pasteur, eh? Ozalaka profeti yango, ozalaka nani yango?" Nazongiseli ye: "Mama, nazalanga kaka mondimi pamba, naza profete te, naza pasteur te. Eza kaka maloba Nzambe, mosala oyo Nzambe apesi biso, tomema sango malamu les quatre coins du monde, Matthieu 28." Alleluia. Azongisa te. Mokolo mosusu akomeli nga: "Yango bino na Ngola nde bateyaka boye?" Oh, ngabi: "Mama, liloba Nzambe eza kaka mpona Bangole te. Yesu ayaki mpona Bangole te, ayaki mpona mokili mobimba, ayaki mpo bato nyonso babikisama. Yesu aponi poso te, aponi langue te. Yesu aye kopesa bomoi na moto nyonso. Yango biso mpe tokoteya moto nyonso. Naza na posa koyeba te oza mondele, oza motu mwindo, oza wapi ndenge. Posa na nga kaka yamba liloba na Nzambe." Eleki semaine eleki, mama wana atindeli ngai audio monene, alobi: "Mama, komeka lisusu te. Makambo na ngai ezosimba lisusu te mpo na mateyi na yo. Makambo na ngai nazokoka lisusu te, makambo na ngai nyonso ezobeba mpo na mateyi na yo. Komeka lisusu kotindela ngai maloba na mateyi na yo te. Nalingi lisusu koyoka yango te, nalingi lisusu komona yango te na telefoni na ngai." Amen, halleluya, bakosuka, halleluya. Nazongisili ye: "Mama, merci." Nalobaki kaka: "Mama, merci, Nzambe azwa lokumu. Eza na mokolo oyo okolinga yango, eza na mokolo oyo okoluka yango, mais ekozala trop tard." Nalobi merci, esili yango. Mama, epesameli biso na ngonga oyo toteya, tomema mafuta wana na bato nyonso mpo babikisama nango na nkombo na Yesu Masiya. Tika Nzambe asunga biso, abatela biso mpo mafuta na biso esila te. Amen. Napesi maloba na mama na biso Matsanga. Mama, tonda matei mpe okanga mabondeli na biso na nkombo na Yesu Masiya. Haleluya. Merci mpona kopesa ngai ntango tozongisi matondi monene epai ya Nzambe. Tobondeli Nkolo, totondi yo, tokumbisi yo, pamba te yo ozali malamu. Yo obatili biso, osungi biso butu mobimba, tozalaki bawe, tobosanaki nyonso ya mokili. Kasi na ntongo ya lelo osili kopesa biso pema, opesi biso bomoi, opesi biso vie. Yango na ntango tosili kosangana awa na biso nyonso bamama kofukama mpona kozongisa yo matondi. Nkolo na ngai, tika ete yo ozwa lokumu, nkembo mboka na yo, papa na ngai. Yawe na ngai, osili koyoka oyo nyonso ebimi na kati na mokanda na yo, oyo esili kobima na monoko ya mama na ngai, papa na ngai. O Nzambe na nguya, Nzambe na bolingo, papa, tozali awa mutu na mutu.